Na pesi bino nyonso libota na Nzambe mbote na kombo na Kolo Yesu Kristo. Nzambe asepeli malamu po ete esali mpe mwa tango molai bana na nga nyonso ya RAEP oyo ebyangami restitution de l'arbre de l'épouse tabernacle, moi silence na temps oyo mais moi exhortation oyo ekosunga restitution de l'arbre de l'épouse tabernacle mpe épouse dans le monde entier. Toza na mwa lilendi simoko muke awa pona libota na Nzambe tozozwa na Matthieu chapitre 25 tobandi na premier verset kokita na C. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. Bongo bokonzi na likolo ekozala lokola baseka zomi oyo babongisaki minda na bango pona kozela mobali na libala. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Mitano kati na bango bazalaki bilema, mitano mosusu bazalaki na bwanya. Les folles, en prenant leurs lampes, baoyo ya bilema bakamataki minda na bango, ne prirent point d'huile avec elles. batiaki mafuta te longo na yango. Mais le sage prirent avec leurs lampes de l'huile dans le vase. Bongo baoyo baseka oyo ya mayele bakamataki minda na bango batiaki mafuta. Comme l'époux tardait, Comme l'époux tardait, lokola mobali na libala umelaki, toutes s'assoupirent et s'endormirent. basu bango nyonso basalaki bonio bandimbaki pe balalaki pongi. Au milieu de la nuit, Na katikati na butu on cria, na kogangaka, voici l'époux, tala mobali na libala allez à sa rencontre. okende na kokutana na ye. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Bongo baseka nyonso balamukaki pe babongisaki minda na bango. Les folles dirent aux sages, Baoya bilema balobeli na baoya mayele, donnez-nous de votre huile, bopesa biso mafuta na bino car nos lampes s'éteignent. po ete minda na biso ezokufa. Les sages répondirent, Ya mayele bayanoli non, te, il n'y aura pas assez pour nous et pour vous. ekozala te na oya biso pe mpo na bino. Allez plutôt chez ceux qui en vendent Bokende pa na baoyo baza et koteka achetez-en pour vous. pe bosomba yango mpo na bino. Pendant qu'elles allaient en acheter, Tango babandaki kokende kosomba, l'époux arriva. mobali akomaki. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces. Kaka baoyo balengelamaki nde bakotaki na ye na nteke. Et la porte fut fermée. Bongo ekuke ekangamaki. Nzambe na lola Kolo Yesu Kristo moke na likolo pe na se yo oza Nzambe ya solo. Libanda na yo Nzambe mosusu azali te pe akotikala kozala te. Litangi oyo etangami kasi yo molimboli limbolela biso. Zwa masasa ipi na baebanso bazali kolanda ngai na ngonga oyo Nzambe na bomoi oleka na kopambola pe loboko no emonisama. Lendisa biso na kombo na Kolo Yesu Kristo. Amen. Napesi bino lisusu mbote na kombo na Kolo Yesu Kristo. Amen. Restitution de l'arbre de l'épouse tabernacle na kanisi ke na ngonga oyo esembe tondi na bandako parce que esali mwa tango molai bozoke su mungongo ya mokengeli na bino te. Mais nazali eza bobele mibeko epesamaki na mbula matali pona bolamu na biso kalate kosila tokozonga na bisika na biso ya bokutani. Me na nzela na lisungi na Nzambe nalingaki mwa lilendi sio muke tango bokolanda yango na ba réseaux sociaux pe na mwa betando ike na kanisi ete Nzambe oyo abondisaka kobondisa biso nyonso na kati na lilendisi oyo. Lilendisi na ngai ya mokolo ezali ete inviter le distraction épouse de Christ. Oyo linkolo bana lingala ete tomeka koboya kotia makanisi libanda mwasi na libala na Kolo Yesu Kristo. Touti kotanga wana na Matthieu 25
libota na nzambe eloko oyo ezwamaka poposo mingi na tango na likambo ezalaka ete distraction. Distraction eza eloko moko ya mobulu makasi. Distraction ezali eloko moko ekoki kopekisa moto kozwa eloko ya motuya. Namoni awa baseka zomi kasi mitano bazalaki ya mayele, mitano bazalaki ya bilema. Pona nini mobali abandaki kosala lokola koumela bango balobi ete mafuta na bango bakokoka te kosalela yango banéglige balali pongi epuis nakolinga nanu avant tokote susu tokozwa mosakoli Branham nazali oyo andimi sango oyo yei na nzela na mosakoli William Marion Branham. Naza pe mwana oyo abimi ye moko kaka boete dans le vide. Naza mwana oyo nauti na tata papa na ngai kombo na ye papa na ngai molimo ezali Pasteur Baruti Kasongo Léonard Doyen des anciens oyo atiaki ngai maboko pona musala oyo apambwama esika azali. Tozwi le départ secret et soudain de l'église, paragraphe 113 oyo ezomema biso na Matthieu 25 oyo touti kotanga sasa hivi molimboli akomeka na kotanga yango na bokebi nyonso. Combien d'entre vous, peut-être vous tous, avez lu au sujet de vierges? Les unes étaient sages et les autres étaient folles. Vierge bazalaki bangondo signifie pureté. Ngondo elingi koloba ete bosantu. Elles étaient toutes de bonnes gens. Bazalaki bango nyonso bato malamu. Zela nano vierge musaka banama elingi koloba ete pureté eza ndenge nini bosantu te. Bango nyonso babandaki ozela mobali ya libala lokola biso nyonso lelo na kati ya mokili. Eza na moko te akotongola mosapi na eke ngai na ozela boyei na kolo te lokuta. Mutu nyonso azotatola ete nazozela boyei na kolo me tokende sika différence ezali tanga ndeko. Chacune d'elles était vierge. Bango nakati na bango nyonso bazalaki baseka. C'était des vases sanctifiés de Dieu. Bazalaki bambeki oyo ebulisamaki to epetolamaki na Nzambe. Mais kasi celles qui avaient de l'huile dans leurs lampes entraient. Ba oyo nani bazalaki na mafuta na kati ya mbeki na bango nde bakotaki. Et les autres furent laissés dehors. Basusu batikalaki libanda. Elles étaient toutes les vierges. Bazalaki bango nyonso bangondo tope baseka. Chacune d'elles. Moko na moko kati na bango. Des gens qu'on ne pouvait pas pointer du doigt. Na kati na bango ezalaki na batote oyo motawi kotia ye mosapi. Pour quelque chose de faux. Tope loko moko ya mabe. Elles croyaient toutes dans la vérité, dans la venue du Seigneur. Bango nyonso baseka zomi babandaki kozela boyei ya nkolo. Ndenge lelo biso nyonso tozozela boyei na nkolo. Lelo soki olobeli moto ke tombola mosapi noke ozali ya satana. En tout cas akonofundo na justice. Parce que mutu nyonso lelo aza chrétien. Mutu nyonso lelo azobondela. Mutu nyonso lelo azolika ete akende lola. Kende ndeko. Elles étaient prêtes à les rencontrer. Mais certains d'entre elles laissèrent leur huile s'épuiser. Basusu kati na bango batikaki mafuta na bango esala nini esila. Kende 114. Basusu batikaki minda mafuta na bango esala nini esila. Meto kende 114. Que cela ne soit pas votre cas. Gardez l'huile dans votre lampe. L'huile, c'est le Saint-Esprit. Ne laissez jamais cela s'épuiser en vous.
nzambe alobaki bokesene esengeli zala na bobosa ele ya solo na bobosa ele ya lokuta na ya lokuta na ya solo tozotanga biso nyonso kombo na nzambe lelo biso nyonso toza basantu me nini ezokesenisa biso basusu babandaki na nzambe na suka basuki na mabe bakomi na bomo ya mabe tandis que mwana na nzambe abanda akomaka te mwana na nzambe mi abotamaka mwana na nzambe yango na kokama mutu akolobake o ndeko fulani apengwisi ngai ezaleli ndeko fulani ete epengwisi ngai non jamais oyo aza mwana na nzambe akogarde sainteté na kati ya bomoi na ye akotika te ke o mutu fulani asali ngai non jamais yango sujet na ngai ezali ete boya kotia makanisi libanda tika distraction épouse de Christ à bientôt tozozonga na mboka wana mutu nyonso azozela bozongi mutu nyonso azozela boye inakolo me nani akokende o mafuta na ye ezwami na kati ya mwinda mafuta eza nini molimo mosante Hallelujah. Nakanisi tango nateyaka pe nakendeka amen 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 nayebi kuna bose boyambi amen ndekokoba. Lorsque vous sentez votre amour s'éteindre. Alléluia. Yo kama osako libranam. Tango komi komona ete bolingo na yo. E komi kosala nini? E komi kosila pona nini? Elaka maki ete na tango na suka bolingo ya basusu e kosila. Bolingo ne kosila ya basusu me yo chrétien te. Parce que yo ozalinde mongo bangondo mitano oyo ya bwanya. Yo kama osako libranam alobi tango wana toza na paragraphe 114 na tango komi komona ete bolingo na yo e komi kosala nini bolingo e komi kosala nini e komi kosila musuka bana malobi nini lorsque vous sentez tango komi que koyoka votre sincérité vis-à-vis de Christ s'éteindre. sincérité na lingala eza nini donc bosolo na yo nzengeneke na nzambe na yo ekomi kokita to kosila allez rapidement à celui qui a la fontaine d'huile. kende mbala moko na lombango epana oyo aza na liziba oyo esilaka te ya mafuta Et achetez-vous-en et remplissez du Saint-Esprit. pesomba yango pe yo otondisama na molimo mosantu oyo aza na liziba ya mafuta eza nani yekolo Yesu Kristo tango komi komona vi na yo soki tango komi komona pression ya mokili oyo ekomi kobenda yo ekomi kosala yo tosala n'importe quoi sala bokebi fukama senge pa na nzambe na ngai namoni bolingo na ngai na bandeko ekomi kosila nakomi kotonga parce que mwana na nzambe akotonga te mwana na nzambe ayinaka te mwana na nzambe atiolaka te mwana na nzambe aza ndeke bakofinga ye bakolobela ye ye akozongisa eloko moko te po ete nkolo ye moko alobaki à moi la vengeance soki olingi ete mutu asali yo mabe oluki yo moko zongisele mabe nzambe akozinga maboko parce que nzambe na biso asalaka na moma yo olobi ete nzambe nakoki te natikeli yo likambo oyo mwasi na libala na nkolo Yesu Kristo mokili ekozala na confusion mais épouse parole, épouse de Christ, akotika na kozala te na kati ya confusion. Lelo yo, tala yo moko vraiment malamu. Partout les lots coronavirus, partout les lots boye. Nzoka yo ozanelaka, osi ozwaki na Matthieu 24, o esengamaki na mikolo na suka. Bilaka nyonso elakamaki presque lelo nyonso emonani na miso. Tozozela boni, tozozela bokei ya nkuku. Ya mpwasa ya mwasi na libala lelo oyo misono etie na coronavirus misono lelo etiami na makambo ya mokili yango lilendisi na ngai eye kozongisa yo na nzela kozala na distraction te tala mafuta no na kati ya mwinda na yo mafuta eza Saint-Esprit ndeko na ngai babotolo lokumu babotolo valeur babotolo réputation mais babotolo Saint-Esprit babotolo esengo na lobiko te malgré mokili lelo eza kotambola na lolenge na yango mais yo oza na prophète
Ozana prophète na ngambo na yo William Marion Branham. Toza na confusion te départ yango ebelemi. Olingo kota na distraction. Kokota na distraction te. Oyo mafuta na esili na mwinda. Baseka wana ya mitano tika. Via moto kolanda te. Tala vi na yo conformément na liloba na Nzambe. Distraction lelo. Tika kolanda fulani asalaki. Fulani asalaki. Mosako libana matei na lite ya oyo. L'effet rouge clignotante. Signe de sa venir. Apesi ndakisa. Na quelque part alobi ke moto oyo azoze la train. Na gare. Soki ayoki. Mabende komi kosala gumu signe wane komi kobeta pai mosako de bana malobi même okati saki na ngambo osomba nguba na yo okozonga na lombangu okobongisa valise na yo pona nini oyoki ke lokitwa train talisi déjà signe ke bozongi boye ya train belemi okosala ndenge nini okozela wana na tuna yo ozela nkolo na bankolo mpe okoba na bavi wana moto yazo préparer voyage azolengela voyage esengo yesika wane kozala lisusu te okokanga bavalise na yo okokanga biloko na yo lelo yango signe talisami déjà ke tango eza lisusu te mais yo oza kaka basalaki balobaki bakendeki na boye longwa na distraction tozwi 1 Thessaloniciens chapitre 5, interprète de Zoyango. 1 Thessaloniciens chapitre 5. Est-ce que au commuana? Ok. Pour ce qui est de temps et de moment, vous n'avez pas besoin, frère, qu'on vous en écrive. Car vous savez bien vous-même que le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. Alléluia. Pourquoi ota la porte na yo soki porte na nge kangamaki lelo porte no eza nini vi na yo parce que akoya lokola moyibi est-ce que vi na yo ekokani elongo bani na sango malamu parce que akoya lokola moyibi lelo tout le monde yesu fin du monde réellement fin du monde mais koya na ye eza lokola moyibi est-ce que otali porte na yo eli koloba otali vi na yo zinga na liloboy kenende. Quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine le surprendra. Comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte. Oh Jésus, lokola pasi ya kobota esutukisaka mwasi ya zemi. Mwasi ya zemi hayebaka te ya kobota jour nini. Pasi koyele mokolo nini nde mokolo wana ya boye inakolo e alukwa moyibie e koza lokola mwasi ya zemi komona abanako sukola bilamba okomona mine suye tche. Asai na lomwa nini. Tche. Mbala moko pan akusala ndenge nini akota na kati ya ndako atala bakushe na ye akotia ba mama na yebi ke ba mama bozolanda nga malamu oyebi soki oza na zemi ozobongisa mwana botambi na loteme ozobongisa deja bakushe banini parce que tango pasi ya kobote kosutungisa yo ozwa biloko binganga basengaka eza lokola mobali wana tozozela boyei na ye soki ozozela réellement boyei ya mobali wana mais okobongisa bakushi okobongisa babase pourquoi ozozela mwana bon okolobelanga ndenge nini yo ozozela Christ mais obongisi te ozomilengela te ozobika kaka longo bana lokola mokili et ils n'échapperont point. Mais vous, frères, vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Ne dormons donc point comme les autres.
kolala te lokola basusu elingi koloba kozala na distraction te lokola mokili baza na yango. Mais veillons et soyons sobres. Kasi milengela misenzela petelema mbi awa sikoyo nde tokoyeba position ya bana nzambe awa na mama oyo nde bana nzambe bazomonana na ngonga oyo nde makambo ezoyebana oyaki na eglize kotika nani siko awa bapriere eza na ndako na ndako. Eske ndako na yo ozobondela? Eske na ndako na yo na dimanche omikangamaka na ndako? Mercredi omikangamaka na ndako mpona priere? Jeudi ojenaka? Vendredi eske okendeke kite? Parce que lelo tala nano yo moko toze su na tante tozala na bachef mpona koteya mpona mibeko euti kopesama toyeba ndenge nini ke nzela ekozwama ndenge mokonzi ya mboka akofungola nzela parce que aprotéger biso aprotéger vaut mieux que prévenir que guérir. O mokonzi ya mboka longonya na ye oyo asali me tozwami sikoyo na bandako. Est-ce que vie de prière eza na bandako? Est-ce que ozobondela nzambe ndenge obondelaka? Tala lelo oyo couleur ya moto na moto mosusu lelo basusu lelo bazobika bomoyo lolenge esengeli te. Est-ce que mwana na nzambe ozozela ye ozozela mobali wana? Est-ce que ozozela penza konetolama? Soki obandaki obondela mpona pasteur ngonga yangoyo, soki obandaki kokende eglize mpona diacre ngonga yangoyo, soki obandaki kokende eglize kotika moto ngonga oyo ya couleur ya moko na moko komonana awa na ndako bakofonction te koto bondela. Mais oyo oliaki eske ezosala mosala? Eske vie ezosala malamu? Soki tokei na Luc 17:26, Luc 17:26 ezomema biso lisusu na ntango moko ndeko tala yango wana ezomema biso lisusu ezomema biso. Ce qui arriva du temps de Noé oyo ekomaki na ntango na Noa arrivera de même au jour du Fils de l'homme. ekokoma lolenge moko na mokola mwana na Les moto. hommes mangeaient, Bato baliaki vivaient, bamelaki se mariaient, babalaki mariaient leurs enfants. babalisaki bana na bango Jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. kino mokolo oyo Noa akotaki na bwato Les déluges vinrent et les fit tous périr. mpela eyaki mpe bomaki bango nyonso. Ce qui arriva du temps de Lot oyo ekomaki na ntango na Lote arrivera pareillement. ekokoma lolenge Les moko hommes mangeaient, bato baliaki vivaient, baliaki achetaient, batekaki vendaient, batekaki plantaient, bakonaki bâtissaient. batongaki bandako. Mais le jour où Lot sortit de Sodome, kasi mokolo oyo Lote atikaki Sodome il ne plus de feu et de soufre tomba du ciel. mbula ya moto ewutaki na lola mpe kitaki na Et se les fit tous périr. mpe bomaki bango nyonso. Il en sera de même le jour où le Fils de l'homme paraît. ekozala ndenge moko na mokolo mwana na moto akomonana yango oyo te yango oyo nini lisusu na ntango ya Noa ezalaki boni nini lisusu na ntango ya Lote ezalaki boni nini lisusu eloko nini lisusu etikali eza te eloko lisusu lelo eza te o eloko lisusu etikali eza te o bato bazobala lelo bato bazobalisa lelo toya badivorce lelo bomosexuele lelo namoni moto azobalana na mbwa namoni moto mobali na mobali bazobalana mwasi na mwasi bazobalana mwasi na libala na Kristo tango eza lisusu te kozala na distraction te kotia makanisi no libanda te kangama na nkolo Yesu Kristo tia bomoi no na molongo kotala te balobaki nayokaki basalaki kosala yango soko moke te mpo ete ngonga eza lisusu te. Longwa na distraction épouse de Christ ozolala na telefone na maboko ozolamuka na telefone na maboko longwa na distraction fukama bondela nzambe ngongo oyo eza ngonga ya koluka elongi na nzambe telefone okomisi yango nzambe o eloko moko otie yango na première place nzambe otie ye wapi
otie na deuxième place tala nanu ozolala na telefone réseaux sociaux lelo tala distraction tala lelo zamba lobi oyo nyonso kotia ye liboso na ngai na kolongola yango tala nano vi na yo ese kokani na sango malamu koza na distraction te na tango alote distraction ezalaki plaisir ezalaki bato balingaki mokili balingaki kosepela koleka nzambe na tango Noa ezalaki ndenge moko le même écriture est référé na tango na biso lelo est-ce que bomoni yango te boke yango ebelemi restitution bondela makasi na ndako restitution lelela nzambe restitution fukama lelela nzambe halobaki ete soki omoni mbindo ekomi na esika esantu tombola miso likolo yo motangi na bibilia sala bokebi tala lelo ngonga ezali te mwa miniti moko nazwi pona kosola na bino na makambo na nzambe bolongola distraction bosimba kombo na nzambe kobondela nzambe boyei na ye ya nkuku mpe ya mpwasa ya mobali na libala esili kobelema tala mwinda nayo eske eza na mafuta kotalo ya moninga te tala mafuta lelo eza molimo monsantu tala eske na molimo monsantu eske vie de prière na ngai ezokita eske nazokende liboso bondela nzambe na tango nyonso nzambe nalola kolo Yesu Kristo liloba na yo eteyami oyo nyonso azolanda yo sikoyo